Bote na balandino si atokomi wapi eza oabino epenge Fofana gardien du temple veut dire que non pour comprendre bon mettre ngai ba rigueur. C'est ça ka mindu ataka critique bantu ceux qui bato bazana problème nandaku toi toujours yamba ya mwindu eza kolela ko père de maman lokola maman na biso Sophie Kakuji pe na ba contexte et bon ata bozana mutu na hôpital bo belisie bo monike mutu atiki biso mais à Kofanda Kakaboui, après victoire et à Mounene, il y a vacances parlementaires, double brassard, député provincial, député national, mais qu'on soit sango, il y a l'UA, ils a passé. Ça dit, voyage à cause de la qualité, na moi, on a bien éduqué. On a éduqué non, papa, ça papa, maman, ça maman, paye yaya, à comme à place à papa. Yaya moi si a comme ma place à maman ils a pas si qu'on a kobosa pe muto azoka kanda ba la douleur à pota yama mon même mata retour ya excellence Eliezer Tambwe mon akolo lupango Ndeko Eliezer pe nomination na eza kadote bato musu bazo critiquer batinde na ministère moko ezanga tina ministère moko yebanité. Mais Nzambe aeba kava tombola moto, il faut commencer quelque part. Il faut à la huissier, il faut à peut-être un mécanicien, il faut à la chauffeur, okuma mutuka ya bato, poye bakobata ya mutuka patron, polobi ozo mutuka na yomoko. C'est là que moi j'ai dit na bato tout, biso to za précédé, ezalanga, ezala Didier Kikou. On a besoin, il y a travail, obsoto sali, bato bakoya. Tout le monde a fait au bango bakosa batrusi va bénéficier parce que ba biso Fofana epenge naza besoin koloba onga ina salité mais des magasins to komi wapi koleka na ba chaîne ya batu lelo to se trouver na chaîne na biso moko même ba visiteur to zo yamba akota la chaîne à lobika en tout cas merci mali ezali ba caméra ya malonga vedi to sali musala. Il faut aussi avoir beaucoup de respect. Na ba jeune moko o baboya komela, baboya buzoba. O ba sangani mais fruit na bango e gangi. Travail na bango e boti fruit e gangi. Et moi je un journal à français. Et ça travail à Didier qui travaille et peigner Fofana. Et je dis merci na bana poto na diaspora. O ba assister biso des magazines, ti na niveau to komi. Mais bon comprendre que ton père de Moutoumoko ya munene ndebo komona boyeli ya mwana kolo pango excellence Eliezer Tambwe kouta na aéroport aemba la moko na siège. Mais moi je vis les jours maman na ye akufa, les jours ndeko na ye akufa, les jours grand frère na ye akufa, mais le lingue excellence Eliezer aleli secrétaire général honorable de Sophie Kakoud. Faut à Moutofana na pour yebai. Yamona Kosenga Boland.
représentant, le capable président de notre parti. Et le secrétariat général tient à vous adresser encore une fois ses très sincères condoléances. Nous allons devoir libérer son Excellence qui a des fonctions d'État qu'il appelle. Il a tenu Mordikis à s'incliner en premier. Et qu'après, nous allons continuer à mener ce deuil qui est très douloureux pour nous, tout en gardant nos drapeaux en berne, en attendant les programmes définitifs. Cependant, le corps de notre regretté secrétaire général, honorable Sophie Kapoudi, arrivera à Kinshasa le mercredi dans l'après-midi. Tous les capables, tous les sympathisants sont appelés à prendre toutes les dispositions nécessaires pour que nous marquions de notre présence remarquable ce jour-là, le mercredi. Nous accompagnerons les corps jusqu'à la morgue en attendant les programmes officiels. Que ces moments soient celui de recueillement et moment de commémoration de tout ce qu'elle a été pour nous et de tout ce qu'elle a fait pour nous. Il y aura une communication qui va indiquer les endroits de stationnement de bus qui devront transporter des transports. Donc, il va préciser d'ici qu'à Babis et Kozala pour être même à Bisso qui notre comme aéroport et de l'aéroport qui notre comme morgue. Tous à la Nakimia, na Bekweli Bisso et l'équipe Bisso na Makasi, kasi tous en Nzambe à Kobako fortifier Bisso. Merci. On n'a pas besoin, il y a que l'oba, tout ça là tout, responsabilité au azui, et Seigneur, il va sentir travail, que l'Olendo qui est aux ministère. Il y a un conseil à Nabokasi à caméraman dans la régie, nous avons la vidéo, porta vision ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba, B52. Azara mikila poto nzoto na ye ezara na Congo. Mutolu na ye na Congo. Yango moni elota même na poto ango etoki, mais aza na passe parce que ancestral déjà na Congo. Pe aza nani mwana matete. Ngai na bosuka kana mituna. Ayebisa biso nini ye apona Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Aujourd'hui, il est peut se retrouve au pouvoir. Est-ce que le peuple d'abord? Pourquoi tout le monde va polo, tout le monde va porter clé? Pourquoi à ça la Kabilo Kowana? C'est une façon, il y a côté Kata, il mange le président de la République. Tout le monde va Ève, mais là on comprend que Mukolo Ève n'est mais va bénéficiaire, va Moussous. Motoyen na biloko, yo Kaboli, on lui gloire, mais Moussali, au présenté été. Biloko on a ça et belé, hein. De là, on a la champagne, bato bazo sepela, ma ba faisait des rois et ça bato moussous. Le roi de télévision et ça radio te,
alors epenge Fofana na sango lorsque tu as bien na plateau nous avons présenté lorsque mwana Wandi Bruxelles matete et aza fier que ça mona matete pe ba ima tete ba comprendre que oui ba yaya bazali ba notable bazali kulutu mote monsieur Fofana et moi nous avons compté une équation nous avons le col et le bas pasteur américain on a que les jours à mon président de la République ba ebisi âge naï mazota la âge nanzoto ezobala na te on doit faire même ce côté à teinture la présence physique n'a on a âge ezobala na te c'est clair na les amis ah c'est que les aka combattre nanzoto au c'est le sport na sala le sport trop chaque temps pour na combattre nanzoto c'est ça les aka sport na ninga ulia bilia liate na mela ba masangate na mela ba sécurité donc yango na moni na saka toujours bien en forme faut l'inganzoto na yo place au d'idée qui croisata ya notable ya kiseso kolo atuyambi moko ya matetwa kombo bao ba yebiyo la génération tona kilelo kombo nini moto na yambi kombo na inani présenter na balandi to komi wapi na diaspora kombo na ngezali kombo benga nga désiré kitenge kombo na ngai kitenge ya mboka kombo na nga désiré nenge ba pesa biso kana ba ndele za famille kitenge yesu te na famille biso ka kitenge nenge famille kitenge nga na vana na Paris na mama na matenda boto mina matenda ba bela oni britannique donc la kenda poto donc na vana na poto ya moni lelo oyambinga ya donc na mona poto mona Paris na poto na nini usali combien d'années na poto na sali ba 39 ans na poto 39 ans en Europe précisément à pays en France na Paris à Paris ça dit lelo pena to ressentir masolo to voyer ba Paris ne to ba Kinshasa Matete Gombe Lingwala mais au sala kanini na poto bon on gaza ki na coopérer na ki na oteka mingi ba voiture na Guinée na ko sala Guinée Paris na oteka ba voiture na sa cop kuna na cop kuna na yipena na restaurant na Guinée Conakry na sali kuna ba aller de tout 27 ans mais bon congolais mais na qui cherche à sali 27 ans na Guinée Conakry ouais na ça les gens te le disent salam alaykoum yo le dit wa alaykoum salam point ça pays islamique ouais pays musulman ouais na vandi kuna donc la moni était bon pour to bana ko banga ko ya on a kabila zalaki na rolinga mate parce que on c'est pas sangate mais tant on a moni mona mboka zui alors na tekinyoso na ko statistique ya nene tindio oya ko s'installer fait quelle différence entre le président Félix na Joseph Kabila ou le vaso poursuivre na usage de faux parce que les besoins zalaki zo kitaba na aéroport na biso na bana banga na ngai na banga ko ya madame na bana banga okomi mais quoi benga nga pampa mate donc si ko zo mo zo kitana aéroport za bien zo bima posa bien ya promité et puis peu démocratie na moni ata ya 100% au pays mo te za démocratie à 100% même na Paris non ngara vani na mbolo démocratie à 100% quand neuf mais tu confonds même na Paris démocratie est fani mate donc na yo mo na siko awa bien na mona bien na mona ba bazo loba bazo critiquer na mona donc c'est bon quoi mais ba mona rabiso l'autre tu vas yo mo sur na plateau voilà et on a mona li rappelle quoi mingi na linga liese banda kala mona ko le pan pas souffrir na mona ne bazo nyoko la yene tangi zaki na régime kala na zo mona na ona kama bitu mutaka bana usa musala ngona bala la kawabi nasi madame moi mutaka la kawabi kabila ile ya ziroba et mais c'est incroyable jusqu'à maintenant vivant donc comme ça c'est ça mona tambi tant comme les siga na ya musala et pression na yo obana mona kana YouTube on m'a le baga non tande ba sala katande ba ko saka biso ndenge ba le baga non mais vu à l'équilibre na to komi wapi vu à sala émission Fofana et Peng tant on continue à plateau on moni masona député à face na yo autant jusqu'au plateau to tiepe drapeau ya mboka pour na la saka non aux citoyens congolais aux autres ndeki na ki poto mais molimu na matete tenga na vrai congolais même nationalité na ngote bana nga bazana nationalité bengai na vrai congolais atu ba pesinga na ngote ba to ba luga nationalité na makambo non nationalité mo zo mpo et ça loni avant il y a funa $80 mais ngana kitia na $80 je suis congolais mon frère et mingi so ko ba Algérie ba sali 80 ans 60 ans azana 10 ans ana passeport na Algérie c'est une nationalité et ça n'a pas bien nationalité ça n'a pas bien il y a fier au comme en aéroport parce que je me rappelle à l'époque
Tokenarana honorable qui se trouve aujourd'hui, Excellence Eliezer Tambwe, que ça la publicité à président de la République est commis président, il y a Liboso, quand on a des difficultés, à matanga, papa, Koufi, maman, Koufi, moi, Congo, exacté. Par exemple, dans un terrain que non, mon toisage qui cala, pour comment on a besoin de poursuivre Nango, qui a été. Ne posa le dit que non, citoyen congolais, Nyoso, sera double nationalité parce qu'il a dit pourquoi on sera la nationalité. Aujourd'hui, on fout à $80. Et ça dit faut faire un peigne dans le micro. Honorable Eliezer, Lelo, Aza Excellence, Nazo Tali Sabatu, tout ça, à l'aéroport, tout ça, na Bichingo Bilage, ceux qui ont commis. Mais il y a le dit qui a fier qu'on est à Paris pendant 39 ans. Matin, le magana caisse, il y a des GMT, parce qu'il faut foutre à $80. C'est-à-dire, c'est un citoyen congolais. Il y a pas fier à cause de la drapeau na Simanaï. So yo mutogenda poto saliga 10 ans likozo mukanda. Mais azali 39 ans. Bana ba botami kuna ba ba français mais aza citoyen congolais. Qui est fier de ça. Makaji, mais na congolais. Na congolais. Même des de la solidarité. Français bi a une français noir à la raté. Ba mo ba jouer ba beta kuna kudu. Ba mpape tout suite ba jouer nes ba Dembélé. Ba ni ba bango te. Donc on a les Congolais à suivre, Congolais na lingi boka na mingi. Zo sanga Dembélé nga za boya za Congolais d'origine, maromi français. Mais à ce pays ça va français une équipe mais bandimaka te ga za français. Bango président tu ba sali bandimaka bango te. Donc nga za Congolais pire Congolais, moi na matete na ma pire la linga boka na mingi. Non, on dit plata to kuma pe sali onde. Non, tant on a côté on avait na mona ka plateau muke ba YouTube. Mais tant on a côté on a côté tunga bi la moni ba pareil sophistiqué on a moni bien malili donc et ça dinga plaisir na mona on a la télévision mais c'est possible pour le monde na moni inté sur la moni ça la coûte bien mais na moni kaka azamu to abato oui les pour la ministre ça ko la mo condition qui ande mo condition de peuple le ministre ça mo to asala pour na souci à peuple au peuple azo tambola na yango azana droit na lolendo te azana droit no gaité no ya sala bien sala mo tambola na mona kama masala manaka na tala gaye ce qui compte à venir au Zana monte total au monde, Natala Maliezer à chaque fois. Depuis que Makamo Zagi a régime ya Kabila, mais il a juste Madame Mouto à Salakandi à la Kawabi. Oui, il est là à la place inine. Mouto à Zolo va pas se critiquer. Mais Azati le vivant, donc il faut qu'on boit les baflets. Et va Azam Moutoumoussous. Pour Moutoumoussous, ma vivante. Ni les Tindio au Zonga Congo. Na sali moi la recherche à travers un grand frère n'a parti à Paris. Abina visiter parce qu'à tala maman na sala kangai na sana moins chance ya quoi apprendre ya kozana don aussi na cause produit na côté kango na koyeba ni na ko sala ni na zo décourager bato mikolo bien na mikila poto est-ce que ba zo autoriser hydroquinone ma foutre hydroquinone non pourquoi zo payer ça hydroquinone parce qu'ils ont mabé ils ont bébi ça. Peut-être que les Libanais ont un opérateur économique mais nous sommes contre les produits qui sont pour utiliser des produits bio. Neti ombia bino na Paris boselaka ombia parce que ça produit des hydroquinone ti la pharmacie mais tant ozo kuta awa ba pano ba cheba mafuta ba cheba boy mais ba momo bendie ba libanais ba selaka ba produit wana ti mo kuti congolais ko mo obligé ko tia faux de thé congolais ko mo obligé ko poko bilongi bebi est-ce que tu as courage ça ah mais minoko ba kutu mingi tele on ba tindelinga na portable tant zo yaka na tozo la moto ba tindelinga na portable basanga mo bimia ezo boma batu et amiki bateka na ba pecho ba chacha ba chacha oda kinga bois et industriel le longo et comme biloko mo ezanga tina voilà donc makamuna ebite faut makamuna faut gouvernement atala yango c'est makamuna belé au gouvernement ko akotala pour biso on a besoin nous on a pas on doit fatigué on a besoin de toi installer ezanga monter c'est interdit au suma mafuta. Et l'on a mafuta na produit à 4 pièces balana. Et balana tes années comme ba musuba sang na Bruxelles, na ba Libanais, ba sang na Bruxelles na ba Belge, ils ont à Paris ba zo kanga bango, ils ont bébi ça. Et bien surtout ba si ba zo beba.
et c'est comme une acide il y a un côté dans le Congo en Afrique surtout dans Congo quand les arabes pour moi si dans doute les arabes passent de là commis à partir de pas moi si azan doit avoir sur la bas beaucoup mimiku c'était ba doute nzoto ba nini mais au moins va juste savoir ba commis carotte donc ba ça on a carotte carotte dans la photo faut pas servir les jeunes zonga ezala elandaka ba makambo wana si ce qui était dans mon boulot il y a pas seulement là bande na biso ba congolais nde baza ba agent marketing ya ba produit wana voilà je sais la ndenge ah mais et ça n'a pas si bon to bani to tuna kana gouvernement face à la news et ça n'a pas si problème tout ya mabe je ya kakao et belé ça mokete biso nga bilo na ba centre na ba magasin nga la lia ngote ba boudé na bango ba bilo tout na libani ba manzanza wana ko sona soki nzanga ya pa mabona tala ba ya ton mais on les a tentés na meka kana fungola ngo ya tenté na si bana bali yango tout ba boudé on les a boudé ba ça ngona ba tono ba bilo mo boye e bango mo ba lia yango te libani les jours nous avons choqué en tant que musulmans dans un masse na mo aza pa nani libanais to fandi ba ele shawama biso to lia ba shawama ba che ba fiti na kati ba biloko ba mais bango ba lia kaka pe wana emballage wana ma mutazo melango na café pour ne sala makapa na tuni pourquoi nous besoin de shawama te on a shawama pour les Congolais parce que bango ta ba commerçant na yebi to service ya hygiène est-ce que ba na ko visiter misuni wana o to mona kata awa na nani na villa nalda o mona misuni ba jembisi yango boy mais si ka route la ka pour se trouver na tiji wana place ba so tumba yango ah poulet eza poulet pour moi ba so ba poulet on les allem sur expirer et bango ba niki musuni ba mélanger ba ye ba tiena malili conséquence tango yo ko lia yango na libumu na yo tango ekofanda ndoko ba conséquence maintenant oui un mot ça va bien bino bato kendaki liboso boyekoli pas boye na mayele wana na mboka na biso mais ça fait quand même mal bato ko la bino bisika na bino zo zakati et bato ba yebite nde bango bazo zo bisika mais bino boza bato boyebi passe ya le peuple d'abord boza bato bo melati sekedi na makila na posona bino bolata lokola bilamba mais bozo sala c'est là que muta pesa bato bolingo azo sangisa mais eloni ezo sala o pasi ya komona makambo yo papa aloba mais lelo mwana na ye na pouvoir e bato ya kotambisa na ye vision wana bazate bato kola bino boza musika mais attends na olobino bien mais bato monsieur peut ba wuti poto ba ye ba ko travailler on ezaka motema mutu pour moi na autant la télévision muta comme ministre famille na ezo kwa ke ba fufu bazo sipela makasi de yo travailler na pour mon peuple vous savez les responsabilités wa bo ma fufu to bongi te zo kana na ta internet to biki mo biki na nini yo travailler pour qui donc moi yo to ba kutu mingi te moni bon to yebi yo za lobité bon ezamboka na est-ce que wana nde makambo tisekedi atalisa bino te yango te wana za yango te yo yamba ide pesa na nini ah biso ba ta ide pesa ba na kale ba nini 83 ba nini ba 83 vous avez une âge ni ah ngasiko na 63 ans donc na biso de 20 ans ça dit il y a 20 ans ndeyo yambi Etienne Tshisekedi o azama sana ote ozobenga à l'époque papa ya mutu nini oyo ndima koyoka Tshisekedi yo ozana 20 ans ya zaïso na ba âge nini mais eloko nini intéressant que papa oyo makambo azolo besoin important mais avec ba né le ozolo ba ki alobaka ya solo mais mon frère biso tant to la qui c'est la comme premier ministre le biloko to kiti Damas c'est bien au moins on a dit sur la âge nini maman za lokutate babi c'est le premier ministre bato boka bilo na pele mon frère maman nous zoloba nous ça bien to wana ko wanga yo vivait en ngombo mais oui na salaki na la ke poto na kina jeune abi lo ya mbongo wana te bobo ipo mbongo oh mais qui c'est que la zali kwa nzambe ya yi premier ministre to komulia fufu ko boka na fulu c'est comme ça mais tu comprends tu comprends nini ya yi mususu na azokokate de ce qui c'est que demande à une volonté à ko batuka ba Thomas Sankara linga ki peuple moi il faut regarder au peuple pour peuple soka lingi c'est fini ko tika même 30 à 40 ans on va pour peuple mutachaka biso mutachaka c'est que biso mutachaka wana ayi mokote ayi na mindu kite biso mutachaka to voter tant voter la ngala zalaki voter les ligi on a zalaki on a sali 2 mois ti abimi makabutu ngala zalaki
ça va propagande tout mais donc yo ça propagande oui la poto yo ça na sali propagande la na voter na sali ba tricot na sali plus de 6000 tricots qui prouve que ça mais ça on a ko prouver na sali ba tricot ça na sali ba clé ya ngo ba clé ça je te c'est notamment biloko bazo tekango bazo tiango initiateur yo ko ça mutilelo na sali plus de 15000 c'est on na solo même là yo na possible même là yo na sali et na tika 1000 na pesa rabat so que c'est tout le président de la République en mutation ça asala makambo ezayi oui so que la c'est IDPS na 10e tout le monde na pesa ka bango ça dit donc on a ba image ba makambo tout ba makambo tout yo tout l'homme na sali yango tout na sali yango ça yango pour l'intérieur na intérêt na pesa ka parce que na mona mona mboka na lingi président ngai la lingi c'est tout avec moi na besoin poto la lingi pour ba idée na ye na c'est pas la guerre c'est pas comme président tant comme président madame voilà mona mboka ngazo kende siko mais là nini oza ministre te ata bugumese asa chef de quartier osate mais motema ya kosalisa bandeko no ba congolais maintenant ozomona moto kutu ba pesier ministère ba ministre ba bimina gouvernement baza peut-être 5 et quelques et ba ministre ba yebanga bazaka misuka misato pe ya pasi ezanini na mboka na biso ministère ya affaires sociales toyebaka ete ministère ya agriculture toyebaka ete ministère ya pêche et élevage ba pesi kutu mbongo mais il paraît qu'il y a quelque ba masuba kutu ya malonga te ba masuba yé mais ba chambre froide ya ko conserver biloko ezate ministère ya santé ayebani te ministère ya transport ayebani te mozo mon individu moral amuki na tongo azo sungata bandeko na yeke alwa ata bisi même ata bato fele parce que msote mi na nzela omona handicapé atelemi bazo respecter handicapé te mais la poto bato na état azo linga ata comme handicapé pour l'état soit en charge mais oya okuti na triomphal aveugle azo senga pour mituka embouteillage salami mais ministère vivant avec handicap azali mozomona ba handicapé na ba matete msu yondo yeboye na ba beki ozopesa bango fele mais ministre na bango ayebani te bon na Congo ba koyeba na ndenge ni na repose exemple ngata na ONG na ça fait 5 ans na so yena matete na lo suba film ko mona ngazo de na ba mingi mais di vendredi il qui a lobby tout ça qui gratuité la société na transport na sala ezala ko mingi te na sali yo individu dans la société à transport le ministère du sport et ya transport ayebani te voilà ngai na ti gratuité matete lemba journée mo mba ko mona mais vendredi na ko pesa tu travailles bon matin voilà ozui matete lemba ozui mituka na yo otie ofele voilà le temps présent ti ofele ati po ofele ngabe na ti ofele déjà pe même ba ebiote le mituka la yo ne ministre ya transport ayamba ayamba ni faut ofuta ba million ofuta ba million pour okuta tout ça ba idée j'ai idée na salle sur hôtel wa mais ndoto papa to maman mais ngazaki bongo mais ngazaki koko idée ngaba bana mwana ngai na kabaka izandenge na ko changer te na kabaka so na bino ko pesona sana ona pesa kana ko jo ba watu bakabaka bayemba bango mais yo ko bayemba ka yote te ngai ko zo ta ko gouverneur bayembi ko ministre bayembi mais yo penda mona matete mona oni budget penda mais o sala ba action que zo mona na ba image boy o sa fierté à diaspora na Kinshasa mais bayemba ka yote point te mais ko mbeza la ngo ezango lokomote ngai njama sa yibangai ngala tika nzambe na nyongo fotika nzambe na nyongo so tika nzambe na nyongo te mo fulo saka ata ko na église ngo 10 ans fotika nzambe na nyongo fo nzambe na nyongo na yo dama moto ba benvito sito zo apeba makambo fotika wa balanga nsembo alobi biso bato ya mukili il faut kotika nzambe na nyongo mais oui faut nzambe na nyongo mais au église 10 fois au église même 10 ans même 20 ans au sambelala so tu nzambe nyongo nzambe au pesote faut pesa au pesi batona ngonga na pesio amu nzambe nzambe faut tikina nyongo faut sina ya telemela kaote bongo poto bongo apasi bongo malili ba bibi mikolo na France moi ya kosakana te kasi nzambe so pesa mbongo wana nzambe zo pesa kasi tango nzambe zo pesa ba idée zo pesa yo yo ina bino te nzambe futa na bana nanga futa ba ndeko na ba nyisi nanga nzambe pay azo gardenga parce que pasi na zo yidi na pasi na zo mona na poto na zo siko na za retraite na poto mais ndama na zo yango na zo yidi
ta poto ya wapenda aloba azui atali chaque temps nde ba mama ba nyoko maka matete lemba mazui parce que yo place au fan zo ba kana ya zana mitu kawapi mais parmi ba bis ba tu ba luaka aw kende na limité autre la société privée pega bande ko na biso ba congolais telle qualité ya ba bis o ekendaka mwanda mais le régime le président otiko longwa aw pour ressembler à Léopard d'abord bisi bazo te négocier ba bis na Rwanda pas ma photo ba la vérité biso même ya chani awa ba na kosomba biso ezali na chani ya Rwanda de ba inango awa ba kosomba bis même na Angola te ba kosomba bis na Gabon te ata na Guinée te mais pays ya kosomba bis ya Léopard na biso mais arrivé à président de la République moi Etienne Tshisekedi totali qualité à biso Léopard azotambola na maintenant le lot il est au pouvoir et sengonini ozanango to ba regrenini ozanango bino ba to ba porta vision ya Etienne Tshisekedi potali que président abimi président de la République moi Etienne Tshisekedi mais yo sali lo ya ba polo ya go tie longi na ye o sali lo ya ba porter club ya go partager ba to ba ta visibilité à chef de l'état pour bino boza ba kololika. Ouais, parce que na sala mo poste na bolingo na ngai pour na mona na bolingo na ye na bolingo tata na ye na pe na bolingo na ye parce que ngata na mona comme président de la République na bi mona mboka ye wana puis mona 100%. Vous savez que campagne à Paris, vous savez campagne à Belgique. Même dans la liboso diaspora a voté. Mais ngapa tant guerre bandia o batwa ko critiquer que tant on nanga azui bakaba goma. Kala sala kiao. Le premier parisien hier azo bunda ya on a pensé que comme balade nga bibini vous mettez bala likolo ya beti bala c'est ezali ko mona ngo na ba vidéo to vani na po matete to tie to pensé comme balade qui se dit balade donc ba beti bala likolo mais moni pe ma marche na poto yo Masamba Kino, ça dit Masamba Kino ni pena za ipe combattant. Mais oui, combattant, Masamba Kino grave. Donc la nomination, ils ont critiqué Azaki na Kola, Azaki na Bo. Est-ce que le parcours non, Masamba Zaya Bundi, Masamba Kima qui Sekedi, Akima Kabila. Yama yaki kuna. Ouais, on souhaite Masamba Kino qui confirme to sangi pe preuve que non Azaki combattant. Non, Azaki mais on a laissé la photo. Au moins la photo il y a ngala simi drapeau to on est comme to marcher na République banda château rouge République na Paris photo ça dit on a Masamba et non ce que tu on batinde on est le pas bundaki yanga komi et ça dit que akina ngola non Masamba to na Paris tous les jours na bene le loté Masamba ne veut pas 30 35 ans c'est mon frère na yebi même non on critiquer quand non même beaucoup de la famille mais so muta sali kama befundi maye donc tout ça la kana ya Samba Kinoni a vu cadoté ils ont fouillé à combat le rôle a outil na mawana yango pas se trouver na makambo abunda il peut risquer pe vida yi non et so ala ke banga itamza ko photo to exception na besoin marcher na château rouge to bani château rouge ati kuye moni yango ngala ngapela ati kuye ya ipela ive moto ati ba manto il veut les autres personnes makasi mais biso to telemina ye banati République to kiti na République to telemina ba police ba bête lacrymogène to ça kina ye to ça kana Masamba donc ça na le kamunga mabete so veut zangonga la ligne na tikayo. Mais moi je pense que na bato ba bio na mikili poto et c'est mon anga ko za ko témoigner makambo lobia ki za lukutate pe bato ba lo ba ke no to monio na to komi wapi régler na yo to esengo na yo to bato ba profiter koyoka comment la ki okomisi Paris Kinshasa au Tchepo mais yo moko ozoleka wana tout moment pe komuta na Paris koya kana koli kolongwa pe Congo okende Paris okende kana koli pourquoi osangisi Paris na Kinshasa pe na koleka na yo awa ozokola ka bonjour ya sima pe to ko développer makambo ebele mais we ko sala bonjour na za na mboka na ngai na to ko wapi bato balandi yo ba profiter nini pe ngai na lingi bato ba benga yo moko numéro na yo ya téléphone parce que ça na bato bazana ba moyen même na ba ministre des affaires sociales bazana besoin de travailler na ba association sérieux pour nous attendre ba centre où ils ont représenté ministère des affaires sociales to ba congolais o bazana bolingo nous avons ba que non papa ngai na préférence sur ma peut-être 2 filles ya carburant
na pesa na ONG na yo pendant que tu peux ça la lemba matete gratuit yo zo tia kabira mais ngana linga peso ata fille à essence fille peut-être à mazout so ngai na lingi ba lo bateka to zo benga fofana azo yambate so na lingi ba benga ba joyeux d'accord OK nde caméra na yo yango wana opesa message na yo na numéro na téléphone d'accord merci comme on a ngezali désir qui tengende na lobaki na vala na Paris Kinshasa téléphone nangai nazana ONG petite main grand cœur au babengi yango zo aider petite main grand cœur voilà petite main grand cœur et ça fait 5 ans na sala yango alors comment on est qui quoi idée on est où toi idée na mutapesa kingango ezali neveu na ngo avocat comme on a egi il doit passer comme on a petite main grand cœur vivre quoi yoza mutu malamu oidaka batu na pesa comme c'est dit maman mawa muke mais motema ya munene voilà c'est intéressant daga batu minto daga mingi ba mama ba jeune o ba kwa musala o ba linga ba defa mbongo o ba lingi ba na transport ba sala donc tu daga makami bele tout ça makami bele on a besoin de biso ko benga biso o sala 00 na WhatsApp 0033 7 58 85 67 46 0033 7 58 85 67 46 numéro ngango wana parce que mutaya besoin ngaya bengi ngati kokuta to solo yango siège à petite mère grand cœur se retrouve où ezali na quartier Mboloko Matete numéro 12 to teka kabilo ko nyonse utaka poto babiloko pona ko aider peuple to pesa ka bat ba teki ba pesa so mbongo ba bénéfice na bango ezali na quartier Mboloko numéro 12 B ezawa ba simana ko préférer na ya akwa ko lobela ka ba libanais ba indien deux hommes lelo et commis interdit ko fana na bar so yo fandi na bar on moni que indien libanais asali ba produit moko boye on moni que ba congolais bazaka eza mabe ko salate mais musala wana ko lata biloko tia biloko na ba sac on moni ka ofandi boye oza na ba bar wana eza bisika bato ba sololaka bisika ba rendez-vous mais comme même ko gêner bato ba calculer déjà que nos produits na bango c'est ça 10 000 mais ba kokosa soko somi produit moko to ba kiselo parfait oyo so ba parfait na na 4 ya mbongo ka yo somi produit wana regarde comment azo ko couler économie ya mboka oyo pas besoin de mi tourner te premier prophète Simon Kimbangu albaka non moto mwindu akomaka mundele te mais mundele akoma moto mwindu pour comment ndenge ya zaboy abali française maye na ye ko installer na Congo. J'ai dit que nos Kester Emenia, il a regretté à Koufa que papa n'a pas Koufa avant l'âge. Il faut que papa n'a pas mon abolam ou ya Kester Emenia. Amemaye na Paris qui a lali munde na zo tandela embeto. Munde na zo sokole bilamba pour moi na film ya Bakanza. Comment Bakanza munde la telemelaye à cause de ya kusambila. Mazo sa musala nyoso. C'est là que je vous dis, pour soutenir le docteur Mugijo, pour me dire la lutte contre l'hydroquinone. Reçoit la savon, il y a malonga, reçoit la savon na paipai, na aïe, na bafoui na biso, père atangi asilisika na enikini ao. Il vient docteur aujourd'hui. Yo liya babi pakola ya bendie, motoye baka mundu, akomi mundele, après akomotia faux de terre, après akomi elonge komi kanke. Eza mawa mais tozomi tuna gouvernement ebimi après tomo nde bozoyamba basaki ya bambongo babanini biyamba après bozotika mboka na balabala mais question nanga na tunaki yo répondre kati oui yo uti poto obi valeur ya affaire sociale pour moto nyonso afani pena mikili ya poto soka azongi Congo akomaka na bolingo ya bato c'est-à-dire ba imposer rabino social na mboka kuna mais comment est-il possible de gouvernement bimibu moment ministre de santé je sentir en côté est-ce que c'est normal to liaka ba fruits Afrique du Sud ba fruits à Brésil mais to za na mabele to za na Zamba to melaka ba jus importé mozomo na ba nana ba coco ezo tout la boye na ba balabala. Même à moi petite industrie ezini moko ya muke basa ata jus ya orange ezate moko kende otali ba orange ndenge ezo tula. Mais mon frère question tu linga ezali bien ngaba mo pela mituna parce que mboko yo
réserve ya monde eza na Congo biloko kosila na mokili momba mais Congo biloko kosila te biloko eza ebele biso tozana biloko moto koyamba na moto ya te ya mangue ya eloko ya non biso kosala tout biso moko non ça faisait tout là on est capable de emballer ça dans emballage moko ya biloko na biso eza ndé motema ya bato bato bakotia foza na motema ya osalisa bato ya osala yango so osala motema tala mo ministre ya ministre de justice on est na motema te balukile ba problème ça va ondeni soko ki na place commerciale mozo kutake bana oyo batangi art et baza même na difficulté pour na koteka ba art na bango bon na place commerciale na 7e tala bisika na ba mindele banani bazuyaka kosomba art voilà musa kosomba bracelet ayi kosomba singa mais ils ont négligé maintenant mikili poto bisika les bisika moko l'état bongisa to bongisa c'est moko to ayaka voilà ba au vision ku bena bato bazo futa bambongo des années on a vu des années mutema so batio ministre de la défense batio ministre ya économie et ne mutema mais il a vu na monde na télévision na ko laksa yo ministre la comment bazo bokela ba fufu moi vous avez to bongier on si vous mutama yi po na famille et tu as tué ba fufu wa bana ba voilà na monde confiance kana bana ba di on bani on va gagner au tala et ne mutema bon ngata ngala ci transport est-ce que c'est la pesinga ba pesinga mbo gouvernement pesinga mbo transport ngam na ci fele tango ngai mona saliba tricot puis 6000 tricot gouvernement pesinga mbo côté la saliba clé nga o nazala ngoti siko peso mental kutata la peso ta 100 ozana ngo okabila kabatu gouvernement pesinga mbo côté ngamoko eni bolingo foza na bolingo na yo ya mboka na yo po mboko za itoka na mboka moko yo moto mbakabila bakimbe bana susika ya mboko mboko za vrai mboka mon frère tango tukitaka na aéroport ozo ko modo ndio sukuli mai maintenant on quitte na Paris mon frère et on a madou na lembi mais so nakata kisasa mon frère mon nakumika nakumika mon moki de mboko ya vrai mboka ya mboka kosaka na ngote le la pesibino bana poto raison kombo wana iko le bandele le même na tant na moyen na procès à Joseph Kabila kombo wana iko benga ye na diaspora surtout bokechua yango na pesembo de place aza ba avocat ya république ba bimisi ba film penason qui est Ngoyimu Kendi mwana Katanga nde moto apesa ye kombo pe batie film mais il faut ya Kabila de il faut tabiso bana ba bi que notre koya ko répondre ba bi toi de réponse bien sûr ils ont autorisé mais tango papa na bino abandaki ko sala ba film bino bozali d'abord na ingénie so boya ko répondre nini voilà poto mlango imuki na dali ministre Hydro Kabi azali gouverneur à Katanga azali aussi ministre de la défense titulaire le loba lobby vérité za titi il y a un escalier maleme payer et commis mais moi je pense que non koya ko sanga ate na aza penda journaliste à terrain mbala simato koya penda émission ami balé na ko préférer na comme on essaie ba pesinga adresse non la katou balwa na comme na boutique wana oui total est-ce que c'est vrai boutique ezali est-ce que bilo ba poto et ya kato et ya kate mais ce qui to la kisi na ko sala appel na ba congolais nyoso o ba tenga bilo bilokos et sika ko suma biloko de yango quand tu as ligne tu vas vendre pour chaque vendredi tu as gratuité non ya vendredi tu as invité na ko ya vendredi tu préparer au moins tu sais vendredi oyo na ko sala penda 9h ya ko mona ne tu sais 9h na na caméra oui au moins tu sais gratuit chaque vendredi biso to c'est na valeur mais oui au moins gratuité et télémi ba tu ma to film les pas te dem tête vendredi na film je na tu ko na comme na le film au moins vendredi bongama na kuta ba travailleurs combien bazawana bazana ba conditions nini pe musani nde bato lokola bino nde sengeli bosala ka fier ba yamba bino ba paye de la nation kuna pas ba bis ba aventurier ba escroc ba yamba ka bango kuna ba kanga ba photo na chef de l'état non bato sengeli ba kanga photo na mokonza mboka nde bango ye nini oyiko dédicacer awa na bato ya yo mais bato ba charge ba conteneur na yo na mikili baza aussi fier à comment to komi wapi baza cité mais quoi ko boka bato bo ki mutu lobi bakangi kaza moyibi non na za fier ke ndengo telemi ko ngai ko dédicacer neti ngana ko dédicacer mission na mama na biso mwasi na yo o baba kana soko moni mobala telemi c'est que mwasi moko ya mutuya aza simanayi mobali moko ta telemi baka sabo za na mutu makasi na simanayi te
Oroba après moi si maya tengami si vision na yo. Ouais. Mon lobby qui aussi ko kabo aussi maman na bino. C'est oyebi o maman salaka. Na ba histoire bazo raconter. Ndeyo pour lobby ngai na june maman na biso. Caméra yango parce que émission ici deuxième épisode de Rosana qui j'ai. D'accord. Na ba o ayo. On va venir na boka na ba tuté. Na boka ba to ba sala malamu. Na boka ni ba chauffeur. Besoin de boire raté, mais ça aussi important même bateau va charger ba conteneur dans Paris pour bateau ba ko bénéficier. C'est ça. Ouais, na na camarade na ngai moko ana salon na Château Rouge comme Laza. Donc salon Laza na moi c'est Judith, baza bato malamu, bango bazo aider peuple kotina bambongo partout. Et puis na susu na ba travailler pas na ngai, ba chauffeur na bazo sala transport. Et puis na bat na nga mususu ba sala to sala bango microfinance. Ba liwana comme na opesa comme ali désiré comme le peut désirer longo za mongo. Et puis na susu na Steve. Et puis na susu na gloire, merci ma gloire. Il y a on a travaillé na bango. C'est tout on a comme ça pour travailler musala madame. Comme ya asibene. Comme ya on jeune ngai, petite main grand cœur. Et puis c'est tout. So également matete mon photo ngai na matete, c'est tout. On jeune ngai petite main grand cœur. Ah oui, Didier Kikou, moi je pense que non, attaque notable à matete mon qui c'est ça. On est fiers aujourd'hui à Koyamba papa na biso. Maman moko ya muke mais mutema munene. Oh ngai na retenu. Ya on a dit que non épingé Fofana na za droit n'erreur té. Si qu'on ne va comprendre de quoi fiser. Les gens qui appellent le jeu mais toujours métaphysique à puissance. Pour vous dire que non, Excellence Eliezer Tambe a se préparé qui a conséquence. Na minute musala na ye nde bengi nda kei place aki. Nous ne sommes pas obligés à aucune place wana. Mais nous sommes obligés aussi à travailler awa. Pas que senga bino. Appui na bino on ne va appuyer qui est. Nous avons besoin aussi d'assister biso. Parce que Moussa Pimoko et le Kotaka Libangati. So il y a une chose fort. C'est le fondamental pasteur Félix Sombo en Angleterre Simananga. Namona la président désiré aussi Simananga. Namona fils Londola Simananga. Nde aussi de ressentir travail dans la salle. Mais attends que ça la musala ndenge nini. Soutien exact na koyipe ko lemba pour na za penzoto. Donc mona kana mutuka moko tamboli au contrôler mai, au contrôler mafuta. Banani oyo ba contrôler ka Fofana epengi. Banani oyo ba raisonner pour na Fofana epengi atelema bien. Koyamba président désiré boui. O ça que non aye comme mon ami Kili, aye comme président. Il y a association petit mère grand cœur. Ça dit même Kolata a eu temps pour présence nae awa ba kilo ezali. Vous comprenez? Il y a un moment où on a talibé ah mère nanga Bichilix ça lobi que non. Petit nanga telema boy. Toyoka na kité. Moi dit notre beti mission sur ba chalia ba marche écoute. Mais ton potani quand même. Je dis quand même merci à maman Bichilix Bachala. O aebi mais ce qu'on a évité yekola, on y peut qu'on yekola, mais au comité. Mais ça va aussi bien qu'on dit ma moto a ébi. Le moto a évité qu'on encourager à yekola. Merci. Et ça va qui au abino président désiré, mon amatete, il y a solo au aebi à reconfirmer pendant que aebi. Merci. Toi invite à critiquer bateau. Na yo kande bato ba keno masamba kino na profiter président nommé ye mais moto o aza compagnon vient na ye o ba tamboli na ye abimisi ba image que oui tout marché na ba Château Rouge o aza lelo eza kadote to bénéficier na ba polo mais mosali ba polo mosali ba protecler yeyo est-ce que eza lisumu kondimaye merci toza na matanga ya maman na biso lokola télévision eza radio te donc monique marambo tout eza na caractère ya deuil. Merci mon a besoin de soutien na bino bo soutenir bato mais pourquoi pas biso o pe musala mo ya moko Uganda. Est-ce que vous fane epengeli za moto ya ko présenter? Merci na dédié émission oyo na maman na biso molongani ya président désiré. Pour ceux qui étaient,
papa ya mwana nanga atalemba merci